congodialogue.com. Bonjour chers téléspectateurs, bonjour Bine Banyos Bolinga Canadien Tifade Matong O Bolinga Kabe Mission Nanga Pe Bolinga Kabali Solo Nanga. Je suis là aujourd'hui na yeli susu na sije na biso ya sika oyo bino nyonso bolinga ka et na koki koleka te na pesa madma nanga mbote mon boss Mama Francine Ngembe, femme à la haute qualité, moi c'est kito ko moi sa pembe gu wapi kozanga yo pasi kozano lokola maman elengi makasi na peso bambote bele mama isi kozali na confiance opesa kabiso na bolingo nyonso opesa kabiso na peso bambote ba nyonso oyo balandaka Congo Dialogue ba nyonso balinga Congo Dialogue www.com Congo Dialogue o nyonso alinga kabiso na peso mino bambote mingi ba fan nyonso a Congo Dialogue o bo pesa kabiso confiance na nyonso toela kabino. Merci beaucoup na confiance no bo continue sous koza confiance wana koleka koleka liboso e na ko pesa ba nyonso balinga kanga mbote ba nyonso baza kolanda ngai bino nyonso bo baza na Angola na Poto partout bozali na peso mino bambote ebele ebele Dimi Okito di Dolumbe Fidel Kola bambote na bino ebele ah mama Louise Ngalula. Oh, moi c'est abattu, moi c'est abattu, moi c'est abattu, moi touché te. Na pesi mino bambote belé. Lelo toye, lelo na émission na biso, o toza kolobela, eza grande dame. Na ebi saka batu, grande dame, puis na grande dame wana, émission tolobela ka, le cœur brisé, mitema o eza na bapota, mitema o eza na kozoka. Eza na batu e belé, o yon alobara toujours, na référence vie nanga, Léon le malem honorable, bambote belé, papa n'eskoza, vieux pesa m'so toujours ba conseil, alo baka kin makambu, et c'est vrai qu'il n'est pas makambu. Qui n'est pas vraiment makambu. Je crois que bande konyon so balanda kanga, bande konyon so balinga kemission nanga, boebi ke Nadine Sifa, alo bela kabino ma solo ya montage, te ba nulami ma solo ya solo, o eza ko salama. Léon towe na li solo na biso, na zana plateau nanga na ba invité, oyo, na lingi loto partage na bango, lelo li solo oyo. Yango avant to bandana bango, boko ki koye ba bango, tam super mutu moko po yebie obosa na kombo na ye tam sume ye motan ko se presento bia ya solo kombo ne zakawana bango na bango ba mikana nu ko se presente et sika bazali po boye ba bango to ko bande mission te sans que boye ba bango il faut bango ba se presente boko ye ba bango après to kokota na li solo na biso a suivre zwa papier na yo zwa biki na yo oyo ko maka koma li solo o et puis na suka na pesa ramno toujours plus 243 plus 243 081 51 20 709 bino so ba bobenga kanga bo bo zo ko tinda ba masolo pesa conseil na bato oyo bazwi problème o toza ko lobela ba bi kambo zo kamuntu e zo kanjetete tant to zo lobela makambo to zo lobela pona bato pe bazo yoka oyo pe likambo prochainement so ekomeli ay bana ko zwa makasi ya ko surmonter na kati ya makambo oyo e na ko pesa mbote to bana mobali ba bi fo mobali mobali ndeli kunja libota fo to bana mbote. Bonjour Djogo. Ouais, bonjour. Oh les beaux gars, comment s'est présenté ba inyo so balandaka Congo Dialogue, ba inyo so balandaka biso bilili kaka yomoko yebi, ba iba peyo, na yebi ko yebani me, ba iba peyo. Ouais, on a komona nga DJ Giga, moko ya ba DJ makasi na kata Kishasa oyo. Na vandi na kitambo, moi la vraiment ya kitambo makasi. Bo ba yebi nga mingi na Paris ne ba yebi na o ba zan Kishasa ba yebi ke DJ makasi na kitambo nde. DJ makasi za ba DJ ba se pe sa pe biso ba journaliste ba DJ pe ba bwaka biso pe mwa mabanga o ba sa pe biso ba journaliste to bwaka mabanga bango pe ba bwaka biso mwa mabanga sala ka biso bien. Merci DJ na kotika lolo mu sala na yo onzimi ko ko nzima invitation na nga ya ko na plateau na nga en tout cas na plaisir merci o le kisi micro e pa maman to mi kape ko e ba maman ba nyoso pe ba yebi tam zum tsai bien elongi a mi kape ko e ba kombo le kisi la maman micro maman mbote. Okoki ko se présenté ben nous pas ko landa yo na ba mtu ba mo ba mono na Angola na Poto na Kishasa partout msu sta mtu ba bosa na ba kombo na ba ba o lelo kombo na maman Angel Kalwangela la température du moment. Hey, la température du moment ta boko sana eh yo za température ni meya za température du moment. Merci maman Angel la température du moment na se peli makasi. Merci beaucoup na ko répondre invitation na nga na ko zala toujours na plateau na nga na pesho ba merci ebele. Bon lisolo na biso ezabui tokey démarrer oh Saddam le grand caméraman Saddam Toleka ezana de komoko ya mwasi âgé plus de 36 ans, 37 ans. Aza mwasi ya libala. Avant ya bala, abotaka mwana ni moko ya mwasi.
ndenge ka rezalaka na mwa bolenge abotaki mwa mwana ne moko ya mwasi eko sala ke aiko kutana mobali mobala eko bala e a honoré ye ndenge babnani frère na biso Moïse mbila lobi ke moto na luka kaye yo aponaki pe moto na ye abali ye ba komi ko vivre ensemble na mwasi ba bandi ko bota pe bana na bango mwana ya mama a mesana tellement na papa banda bazalaki na ki chéri maman ki chéri bouman ki fiançaille ti ba eko ko bala na mwana mesana tellement na papa papa on a pas gata mwana depuis bona zaki mukie ba koma ko vivre ensemble maman boti bana mi balé na libala oh ana na papa ya sika papa Christian ba boti mwana bana mi balé Mama Bijou azana zemi mususu ya 6 mois. Mwana bango Bobette bavanda kalena na bana oyo papa mama aboti ensemble bazaka na bango toujours ensemble. Et ko arrivé bukolo moko mama avanda kaka téléphone sonné. Allô Mama Bijou boni bien oza wapi? Allô bi nazala ndaku. Mama na lina ibiso likamu moko Soki mobali no azongi na ndaku ko pesa ye nzoto te ko fongole pe makolo te mama lobi oh makam ni nzolo bananga po eloko nga na uti ko mona eza abomination soki osali yango kokufa mama biye bisanga na uti na hotel yaya ya quartier tozonga mwa mukie sika mama Bijou akola Quartier Mama Bijou akola za mwana bandal sinkini. Et si Mama Bijou akola, akola na pure serre, ba pure ba yaya quartier, ba yaya o baza na mwana veni. Yaya wana ayebi ndenge Bijou abota mwana moko avant, mwana wana zape mwana ka neto za ba na quartier, so melanga savant, so melanga nguba, so melanga kabilo mwa yebi ki ndenge toza totinda pe mwana bata ba voisin, so kaza li voisin ayo, so pesa bimina mokila komi abatu nyonso. Yaya wana o bakola na Mama Bijou quartier moko. Azana e bwa tantil mo repère à moi na ndenge na e libala pc simba na ngote azaki pe mo mutune moko ba uti na ba ona hotel na hotel wana atala boye amoni Bobette na papa Christian baza ko bima aibi si mo bal baza ki na bi mais oyo mwana oyo aza mwana ya leki na nga ya quartier mo bal wana za mo bal ya leki na nga ya quartier uti ko bala e 5 ango mais oyo bazo bima mo bal ya simbi penza mwa si bien boye ya simbi e na loboko fiala ti couper monkier mwa polo donc ande mwa na tanga retour à midi papa ki ndozwe na classe mwa na longoli mwa chemise ya classe atika na polo na kati ya longoli jipe atika na mwa culotte babibi ba kena ba mwa parcours na mwa kanzo ande za katanga ozonga mama mwa embouteillage bino mwa babi ki chasa msope mwa embouteillage ndezo sa esali ke na zonga ka mwa 18h30 19h passé ndetanga moni bongo abengi mama na e Bijou li kamna ibisu ya ngwana Bijou abandi ko lela abandi ko zongo ko zongi sa ba analyse na ye yango monaka Mama wana mpapa azo pesa mwana ba cadeau soki a voyage ke poto kwele ba telephone kwele bloko azo bisa mwasi il faut to lengela ya za mwana mwasi biso soto chéri yete mibali msusu ba kokosa ye il faut za complexité ye pa pe mama azo ba kake ezali papa na ye mama bandi kolela mama bandi kolela mama bandi kolela batabe mwana pa zo kota na uniforme na ina ndaku mwana ye aleki na mama koti na chamba longoli bilamba Abimi akuti mama na salon zolela mama ozolela nini pourquoi tu pleures mama tunye je pleure pourquoi quelle question que tu me poses comment yo komi na niveau bimana mobali nanga oyaza papa na yo akuta kiyo mwana mukie mobali nanga ta bible za kopekisa likambo yo mwana na mama tokokyo bima mobali moko te mais comment yo bimina mobali nanga mwana wangani te mwana bandi kolela mwana pesi ba cri mwana bandi kolela eh mwana ebisi mama mama ezangate papa ne mutu azwakanga papa nda devia jakinga alobaki na bomba soki na ebisi yo bako akobengana ngala ndako wa mundu sombela ngelo kote yango na bomba ki to bimaka naye to sai na papa 3 mois mama lobi ozandoki mais soki papa no linga ki ngio ngai kuna pesa ko conseil na mibali mususu balingio yebisanga na za mama no na la confidente na yo ndenge nini yo kende ko yeb ko bimana papa o mobali na ngai yo ke ko bimane pona nini mwana komi kolela bi mama akutu lika mususu za na za na zemi to papa benga ki docteur moko tanto zaki no hotel wana lelo fait okuta na bango lobi na 17h pona bake kolongolanga izemi 16h17 bake kolongolanga zebi
Mama bandi kolela. Mama suki. Mama lobi na sala nini. Mama bengi Nadine Sifa, alandaka Congo Dialogue, alinga kabiso. Papa ya mwana wana, ya Bobet, aza major. Na awa na mboka, so RDC major à la police. Aza pe na mwana fonction na ye. Pe mwana ne pe ya liboso. Mais comme souba mama tolinga toujours kofanda na bana, ya mwana mama senga ka vanda na mwana na ye. Famille ya mama, famille moko pe nombreuse. Famille pe ya papa ya major, baza pe famille nombreuse. Mama lobi asuki akosala nini. Azana zemi. Baboti bana misatu. Likambo soki alobi ya mimona l'Etat. Mwana naza mineur 16 ans. Tu kokisa 16 ans ana mois de février. Azana 16 ans. L'Etat congolais nabiswe kokanga papa 20 ans de prison ya viol. Mama lobi azana mobali nanga balanga na alliance. Toboti bana misbale nazana zemi. Likambo soki na mimina l'Etat bakokanga mobali. Likambo soki na lobi ke nasala boye famille wa mobali wana po ya major ako sala nini bandeko mama lobi a ebite a sala nini soka mimi nikamona ba famille mobali bako kangae yena bana mibale batanga pena lupio babi lupio pe prier kutaka mobali wande mtazwa kwa mwasha naze miazana ngo ako suka wapi mama lobi a suki a sala nini ide mususu yelie o oh, yebo kwa zana ngo alibobi ki alibi batuba yebate me ame waka mwana balongo le zemi ma faire déplacer moi na soko faire voyager ta moi na voyager qui n'a ta fruit ici n'est pas qui na moi si a kende po yatika kufana libala na ye mais ide mususu zo ya ye abo malibala ide mususu zo ya ye abi misango na poasa anga lobi to sunga ye mama le kanchel les grands DJ mama le ki ma alomza nani mama lobi to sunga ye to ko sunga ye ndenge nini poto sunga ma bijou ezala ma conseil na biso o yokoloba comme la na Congo Dialogue nini na ibise ngala yoki to ko pesa yo conseil okolanda biso okozwa solution yango wana avu la parole boyoki disijo pona yo maman tonke maman mobali na yo abimina mwana a violé ye apesi ezie zemi azobi mane 3 mois mwana 16 ans pona yo moni ndenge ni ndenga lobike abomba ngoli kambwana alongola mwana zemi comme c'est mesano 1 mois demi ezo ke 2 mois alongola zemi yo moni yango ndenge ni pona yo ntoke mama likambo oyo yo kyango ndenge nini tokoki ko sunga ndenge nini likambo oyo moni mwa bomba ngo evali susite so alongola si mwana zemi ala longe ko compliqué er mususa ko botate so alongola si zemi akokupe kokufa vaut mieux moi na tika na vemi wana abimisango na poisa po makambo wana e fila ba continuer les sous le bal na bangote so a long li fie ve matindi en afrique de sud mobile na za na ba moyen a voyage rapé en koko la na lisu moi na wana ba komi lisu moi fina mobile vaut mieux abimisango bengi tous les deux familles avant di fi bango ba lo bali kambo wana mais maman Angèle ko yebi sa ko vanza tous les deux familles moi na za mineur o yebi ke likambo na mboka na biso RDC site télé mais la makasi likambo etali ya ba mineur ponenge tozana to kobenga ngo viol likambo etali déjà ba mineur likambo ezali déjà likambo eza ko viol tanga ko vanza deux familles famille nini ba noko moi na za ba noko baza ba leki ya mama to ba yaya ya mama tombo ko ka solo wana likambo bi makaya so papa wana yalo bi père na eza papa wana papa wana za major bi mutasimba munduki ya boma soda boma mtu na sonye parce que nenge za wana ko mona keso bi toke nina ba leta ezo to be na bome kaka so mama zo tape banu za na mpe zemi wa za wana libumu ya matongi ya bi avandi sa deux familles wana mwente ke likambo ebima nde ko banga ne ngwana ou bien car avant ni sabango mi balé moi c'est na mbali ayé bi sabango mais la monika ko longo la vie mes apasse manadine et am sous sa la longue moi na wana akubota kati akoke ndo longo sa yé compliqué mais so pas longo 16 minute maman j'ai moi na kobota ko benga maman na koko mama faut tu nyo c'est pas papa moi na banga ki am sous ce qui ba benga ni ko ta ko kende ko ma mesana na yé déjà ayé ba ki aza papa na yé amoni soba bengani ekota okende akoka viwana te po aza mwa moko amefifie bien azokola na bonzi amoni soba bengani ake place mombu akozala bien te yango andimaki kar andimaki yango na pasi po nga na monika andimaki yango na bolingo ya solo te andimaki yango na pasi bakobengana ye bakosombela biloko basombela kaye te papa nde aza mabe papa nde aza mabe. Bon po na yo bon pese la biso le grand DJ le grand DJ du moment les cambois et ça, babino, bala, mi bal, pe, beno, bala, mbal, bozo, de se voir, abiso, ma, kasi.
Comment on a ndeko papa, o yaza yaya na yo, aza noko na yo, aza ndeko na yo, ndeko no pe mobali. Likambo asali kozwa mwana ya mwasi na ye. Kopesa ye zemi. Me balbi mobali ya mama babenga ke papa ti. Me ya zo benga ye papa o zuye de parce que ça ne 5 ans. Soki to bitozwa mama ya ki chéri tam soupe ça ki inane. Na mama 5 ans, manse ka kuta ke na ba 8 ans 9 ans. Akuta ke pe mwana mkie. Tia bana ko boko la linga ke wanse ka ba ki ke na zo boko la pe ya musuni na nga ya bien pe na viande fraîche nga pe ya mtu na ko na bandango nde ko no mobali kambo asali. Pona yo monya ngono ndenge nini. O ko ki ko lo banano ni kambo. O yo yo. Ponga yi tango na ki ango sali nga passe po biso to zape na bana basi. Bon lelo yo to pe sa pe faute sa mibali te. Bana biso abasi pe baza mabe likamonyo se ban ezala ne bande pe na suka nango jour ali bo so tant papa ye, papa na ya proposa ke lo kwana so kazala ki mwana o ya lingara mama na ye ana rozala na maturite o bete la mama ni lisolo pour ki katana tant atiki e kola se ke mama bane ko boko la lion esprit ataba ezande faute el bosse sa pa na bana bon. Na condamné kaka moi cité fona songa pe pa na biso mibali biso pe mibali ba posa na biso to e ba ka ko limité yango moi na za ki moi na yo boko lié ti akoli ti o koma na makanisi wana ya ko bando bimana ye bon so na pesepe ki ndo ki valeur et comme au satan en paro déclarer. Attends, mon Satan en Zambie, mon Kamsu, attends, que vraiment ça les a passés. Satan a pas eu bien. Mon passé, carapé. Ah, c'est quand même mon saliété. Zomona, tu es baka, biso mi bali, non, premièrement, tu sais contre la kaba, désir na biso, et le koyo boko le koko liango et souté. Elle roi mboa mon boko la nandaku, jour à fête, tu crois en Zamouluba, supposons, na liambo wana. Non, koukati. Mais j'ai lumba lumba. Attends, tu es lumba, attends, tu es pilpile belé, na meli va gagner. C'est un message. Na mesane azal kwa mo azamwana nanga faut ezal bosona no ya mwana a garda ki secret ola bete la mama na ye ya garder secret tant la bombi yango c'est kalinga ki yango alinga ni pango c'est nzela ba fongola ke c'est se pesa no we oyo lo bien mwana na kombine na maloba mama angel mwana nda linga ki yango yango nda linga ki kumati na point wana babota. Ce baboti papa za colonel ici c'est major de koyina na konwa lelo ka ya viol iza au moins facilité pour 20 ans de prison so ayé boyé iza sou makamba ma dinza continuer mais comme il y a maman olive à bandaki na ngoya ma konde 5 chantiers continue toujours au moins lelo iza passé pour na moi pour na papa wana mon perso ka bia bomba ba obaxa moi na mi balé ya mi satu et au comme baboti et comme couple so abipéré. Abete la l'état, abete la famille. Non comment pas songi songa vanda wana kwa no jibe moro boye la ndene au beta li solo. Ah kutu eh bo France ntaki mwana na ye. Eh uinda. Ya bongo bon. Tomeka ko kindika na ba conseil tu ebite. Maman de fabo mali bala. Wa réalité ça qui attaque nga mon bali maman bomino li bala. Azu mwana na mwana wana li bombo ba bokola. Abotami ba e bati ya non mwana. Il y a des gens qui ont maintenant pour raisonner. Oui, tu es après. Maman Angèle, il y a charge. Au moins, je suis dit que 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 mobali alobi babu manon libala wana libala wana banano kokufa parce que soki libala kufite mama zakaka na mobali na ye mwana pe na minute o to mwana pazano na kata ndaku na bango bakoza peta msu na mwa kuzu pe ndenge zakata msu pepo deja mwana sa okine babilenga ta papa papa pe sa okane deja mwana pa se pela ne pe deja na mwana ta msu pe na mwa mama mobe mama zate mama pazano mwa kidiba ba ba ko ko continue na bango pona ndende ko na msu mobali alobi ke nde ko na biso biju esika zo landa biso abu manon libala yo lobini. On a gagné la monnaie, abomana libala wana. So abomi libala, aso mwana wana tiki la ye mobali. Lokola yoka kibilenga, mama tonda kayete. Amona kifewa kepa mwana, mukile kufi. Bie suki wana, nzoke za bongote. Papa za mabe, be mtu moka zana kifi moko ke elukaka.
et qui la famille. Faut moi si mon voisin a la famille. N'est pas vu moi, non, moi ça y a canaille. Bana opé babo tipe. Un jour par au bango bongo. Ce pas continuer car à ta moi, non, attends les lois à l'obi avant d'en aller bal. À ce moment-là, on a été c'est pas banal, on continue. Bana on peut pas se botter, ça va botter bas en bas. Papa, on a retiqué. À continuer car on a banane. Pour ça, n'est-ce pas papa, mon cousin, qui fait bon, on a un qui se fait là la banane, et quoi, y'a quoi bien. N'a pas bon, on a le bal. À ce moment-là, on a tiqué les mois, on a tiqué les. Ce qui peut majeur à Koyouk. Papa, c'est punition à être. Moi, on a payé. Ce qu'on a tiqué au souffrir. A vu punition à être. Pour un raïe, il fallait l'ouba. Ce qui est mais ce qui major a kangi papa, papa va kangi à qui prison. Maman, moi, n'a pas zemi maman Angèle. Maman n'a pas zemi, que maman n'a zemi, moi n'a zemi, zemi n'a ni yamoubali, moko ya papa. Si ce qui va kangi, bon, mais n'a pas beaucoup là, bas zemi, on se met balan à l'ibou. Maman, ça m'a colo à beaucoup la zemi n'a eu. Moi, n'a pas comme à maman salate, ma bijou habite à salanite, anneka femme ménagère. Bato ba sungaye baza mwana wana tika nana fibe conséquence nayi kwa linga ki angwayo kwa ki bilingi bilingi wana aye ba pasi nango to yoka bilingi fika nango ezala ka pasi ko memaze miti obote ezala ka pasi et même sous peine mwana liwo ko kombila maternité fongo ya makolo mwana ku mama kufi ti obota pe mwana bimi mama kufi e msusu yona mwana ambo kenzela mwana kwa mwana pe ya masu lisumu abongo ya lisumu abongo tika mwana wana za masumu na ye asibe konsekansi na ye mama kende batab na eglise bako sunga ye akenda tike la ye mobali kwa malingi mwasi wana ye mama zalaki bololo mwana wana ndia zalaki suka la tike la ye aye basa pa papa na kende prison po ye mutaluka kiyango. Pour la maman Angèle à l'obique, maman a quitté Kalibala, a tika moana na libala, oya se pela ki na papa, po ya mouna ni papa zaki bien, a tika na papa. Mais maman Angèle a baxi sou solo ou msou ami balé, ke papa pe, so ki major pa ko kane li solo, bakangaye. Mende kon abisa mou bali, djidje la misa outi koloba wa ke, po na nini, maman bo malibala, a ke na moana na ye, a tika moana bota, papa, nzamba ko finir paye. Et je crois bande konyo soza kolanda biso mama Louise Ngalula Toto de Matong famille Okito na Paris Jimmy Okito Romy Okito Papi Okito Bambote Bele boza ko kali solo Fidel Kola Dido Lumbe bozo kali solo oyo bino bana poto di solo vrai et salami ezana na ko bisa noté kezana 3 jours et l'équité. Le lot qui troisième jour, vous appelez troisième jour, vous partagez la bino du solo. Du solo vrai, ça la mine à bandal. Mais pour nanga, il y a un colo baboué. Nde kona bisa lobi ke, mama bo malibala. Mama nga pe nazali pour. Tango benga kinga na ebisa kepe pour nanga bo malibala. Pour nanga, mobali wana za malamte. Mais, bomela e moto, kote a l'état. Bomela e moto, kote a famille. Mama, j'ai rarapé ma kambu. Oyebi punition nzambe leki ya mokili. Ata 20 ans tolo bawana bakokyo kanga na bongo yo. Kampa la mwamba mwene ba pakene peza. Akoko yisa pende ko musongolo ke na konti na ngabi misa pe bo. Biso to yebi leta kongola biso to kosa te. So za mbongo wana pomba to kosa ngote. Me mwa mbongo mo peso bimi procurer mo pa mwa ba 20 000 ba 30 000 ba libere paye. Me justice nzambe tika atina 4e generation. Oya sali nzambe ne mto futa e. Mama, kufunde na letate. Mama bijoue siko zali, na bande kolanga na plateau, je crois na kozwa ba SMS na bino bo komelanga na ebike boza deja bele, di do lumbo yo wano sibi deja bizina ni telephone na yo na ebike boza kokoma. Fidel Kola, na ebike boza deja kokoma. Bino nyon so bolinga na din sifa de matong, na emission oyo, boza kokoma, pona kosunga ndeko na biso bijou. Ndeko na biso bijou, tchana se. Bomelaye eloko yoko tsala e kaka ndoko bima kotika e zwa oyo munoko kozwa so po kumba nda ku mumba kumba so ko kozwa mo ba konta banki ozaka nango po bwana mnyo mwambo na bino na muna mwa pale bwana mwa mambo e mo pe so po linga pete botera ta mwa ringe wana boza yango bote ki pozu mwa pa no ko lukata na mbudi ata na pompage ata wapi oke no kuvanda na bana no otali se oya sali kimya na yo wana ya kufuna na leta tena kubimisa na famite mobali wana e lobele bele.
mwana na obotama oyo robota obotama bano za bona makoti baboko baokola oyo pe mwana koko mama na yo oyo abaobotelo ana babenga o mama babenga koko abotama soki nzamba bina nyoso kato cha penza mbeli boso si Dieu permet mwana na botama obotama mais soki nzamba permettre te comme za na zemi soka un mois bientôt deux mois zemwa pe koko longwa yango moko nzamba za ka ba miracle na sala biso tokoze lango boye me yoko mema ete ko kede na ete balongola ye za dali sumwe pa nzambe kotangisa makila mutu yo tika mwana wana soka kobota madie so aluwe soki fabie ko tuna lukaka ko maske ke zemi wana boye bi mobali te met le reste zambe muka ebi ndenga ko sunga babike la nuit porte conseil ko la kande tola muka ozozo pe mayele ya ndenge ni na koeba ko gérer li kambo za mama babi mama za mutema mnene so pe tobito livre na mukile za kama bepe na passe et puis soni pe na yo weba quartier na biso batu bako goba batu mokili batu bako so bako soni wanyo so za epi osambusi ka mwana o ayo moko lususu ya mwana to encourager mabete maître tiki ka wana to chite na suka emission na biso mama na ngato komi suka merci na ndengo yaki est ce que kokopesa mwa mbote na batu mi baleto mi satu oyo balandi yo baza kolanda yo pesa mwa mbote bayi bake oleka ki toujours na plateau ya Nadine Sifa de Matonga et na emission na biso ya lelo pe na 3W Congo Dialogue mbote na mwana na mimi kafiala na pesi mbote na bebe na nga suka Jeftali ki mwa na nga Rebecca Laurence Pistif Ruth et Brenda. Merci beaucoup Mimi wa mbote bele nga pele ozang sate pona ebipe Mimi yango disons se topesa mbote bele yoko yaso ya bika Mimi atela chena koma mboka te babi wana Mimi de Nadine de mwa opesi mikro na DJ na biso DJ mwa mbote na ebiko za madame wanga muna ebi ya uksa oba ngoto obete nga ujana na soki nae mwa mbote moko esa mwa bien ba eba nyosu baza kolanda yo mwa mbote nile di baweba kiyoleka na plateau na biso na emisyon na biso alelo tena bafana a mwa que j'aime beaucoup Léa Elikia, ma femme à moi. Ma femme à moi. Tangai, maman bébé Kessi, bébé moi Pembe Valox. Maman à Grace, Ebenezer, puis maman à Francesca. Wana banina yanga. Puis na pesimbote na Paris, irataraté. Wana maman Joker, Valiano Besale, maman Joker la carte qui gagne. Oncle nanga propre na kata Paris wana. Dieu donné ma panda. Dieu donné ma panda, vraiment l'onde, Dieu donné ma panda, oncle, maman François, Gypsy, ma panda, famille Mobimba, ma panda, la pessime beauté, Baliki Nanga, Jojo Ngala, Chadre Kalembo, Ose Kumbela. Ah, bah, Jijé, Soto Lando Libanga, Okosi, Sabato, Nyon, Sobara, Nakata Boite. Ah, Jijé. DJ Gauthier Mbeya Mbeya. Charge à la DJ. Oh, Gauthier Mbeya Mbeya, la pessime beauté, Belé, le grand DJ. Voilà, Pé, Ayo, Bambote, Nga, Pena, Dinsi, Fola, Baki, Selio. Jibé, Lande, ne papa, na bébé, Jibiston, ne moté, Maya. Ok, merci. Toko mina suka emission na biso, nga ipo na kozangisa te songi na lekika bongo, ba bambanga mabanga, eza bato nyonso balinga Canadine Sifa, o balanda ke emission na nga, o balanda ka 3W Congo Dialogue. Mama Francine Mbote ayo bambote bele mama, priya o nga asambe la pona yo, so bato bakoma na 185, ayo priya na nga peza ki yo koma baka 185, o wumela mama, poso yo wumeli, biso pe bato o zala, kata mwa batente, mwa basante, so loto liara mwa kwisi, tocha ape mwa kabelo, grâce à maman Francine Ngembe, la femme à la haute qualité, na confiance au Père Sarabiso. Dis-moi qui te bambote belé, na pêche au bambote belé, suko zali, dit de l'oumbe, fidèle cola de moi-même, ou va pire vient en gaba, ou la peine à dire à la le capé ou na moi transfert, batine n'a pas en gaba, banga, batine n'a pas en gaba, moi, ben héros, na zoaka, na ko le cabanote. Maman Yuyu Bolas, maman va grand joueur Bolas, maman Yuna pêche au mbote maman nga, bozaba yaya ou lingaranga, minga pena lingabino belé, maman Louise Ngalula, bambote belé, na bo sainte famille Katerus Mobimba, na kitambo tout, ba kanga boué, ba ibibao, ou ibibante la kitambo sa moukilinae, na pêche mon bambote belé, ba yon sou ba yé. Na pesi mwa mbote bele. Je crois que tomona ni lobby na suka emission na biso. Na lobby na suka te. Bon tomona ni lobby na sije mususu na episode mususu. A suivre benga ngai numéro na ngezali wana pesa conseil pesa oya yo likamweza kolekela yo to komeka ko partager yango. Bon meka ko benga na ba bulu mususu te me bon benga na ba bulu ya mbulo po bulu e kende li boso. Na sepele bele. Na ko pesa mbote na bebe na ngai. Marie Paul mwa sia munene. Bebe na ngai pesa mbote bele. Zoba mbote ne bele. Papa Kolobana, vraiment. Hein? Papa, na pesi mbote, na mina pesi ka mbote, na boi polimiki. Na boi polimiki, toza li boso a television. Na boi polimiki, DJ bolinga ba polimiki. Na pesi mbote, na bana na nganyo so Divine Minga, Nancy Minga, David Muzalia,
Dani Minga, la personne va Patricia de moi-même, les Kinanga Moko, Patricia Kongombo, la personne va m'embêter, journaliste, je crois que Boleki est belé, bien sûr, lobby, na, si j'ai moussous. Merci à suivre. Francine Ngembe, Francine Ngembe.